Hi guys, welcome to my channel. Na pesi mbote na babone nyoso ya Alpha Kitchen. Sike te kimi ankolo, ekuta na mabota na bino. Soke zamba alibosozo landangai, yaya, papa, mama. Zwa mwa miniti o sabone, eza apenze sengo mingi. Lelo na soke na ukalinga ndakala. Babi ndakala, iza na sebe ni mwa ya kustakana te. Soke na nolia ngote, benda kiti, vanda olanda. O eza li ndakala. On a voulu que ce bien, la sucre d'accord n'a bien, la longue tout, d'accord la zélo, ce qu'on a bien, à ta 3-4 fois, au zélo et longue. Ce qu'on a très moins, il y a moitié, il y a moto ma cassette pour comme à poto poto pour les amis, c'est moins amitié et panzanaka. Ce qu'on a moins, il y a tiède, ce qu'on a moins, pio, et mon akiba salte n'y en sort et longue. On a yango, la sana du tungulu, nana. Fait une adorée, nasa ma fouta huile, poireau, tomate caca, moko, ail, pilipili, et puis kibna biso. Sikoyo, tozo banda, kokalinga, oezali, ndakala na biso. Avant to bande kalinga, nazui, moi kibna nga moko po ezambisi, et kota moi saison, ma po ezala gou, lepe ou sa la sauce na yo. Dona tena kati, sikoyo, na baloli na sangisi yango malembe po epanzana te na sangisi yango ezala lokwa mutu osezone Thompson na yo ovanisa yango mwa muke po na 5 minutes na tanda nazotia mafuta na moto tozotia mafuta na biso ya kokalinga ndakala mafuta mingi te po ndakala na biso eza ebele te nazosalaka na mesure ya ngai na papa bana penza balinga na bango babiloko wana te boyebi bana poto anto osaka ya mwamuke wana kala apona ngai moko poso esali ebele obayango to bozala bato ebele bakokolia ekosala esala bien alatanda tozobongisa babiloko na biso bamatungulu ba ai biloko nyonso oyo tokosalela sosi na biso ya ndaka sikoyo tozoketya ndaka na biso na mafuta po ekalingama. D'accord, la biso, escalinama bien bien. D'accord, la biso, escalinami. Y'a un moment où on a la sauce na kacha ezate po ezali mbisi ya mike mike epanzanaka. Donc, toujours le moulin, on se tient à ça, mais après, on a la sauce na biso. On a zo le moulin. C'est ma tungulu. C'est ça, il y a du son à poivre. Pendant 10 minutes, tomate fait et bille. Quand on a dit que c'est belle, il faut du même moto.
ce poireau dans le fond. C'est passé. Ça va faire la bouche. Koyo, toujours joindre la cala na bouche. Toujours tiens la kati. On va la faire 5 minutes. La canne à vitre belle pour les autres sont calingi sauce la vitre belle ma tombe mien c'est belle la décolam de si la raté la yécola à caca. Je vais faire une action de la cala. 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 Je vais nous allons faire copier. On va aller au fait pour la bise. On va faire un peu de temps. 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 On va servir. Et on va faire un peu de temps. On va faire un peu de temps. On va faire un peu de temps. On va faire un peu ya kitoko mingi vema mama sala papa kamsa linga ngo me mwaye biso ezate yo sala e surprise tokangina biso moto tozo servi tokomina biso na suka na recette na biso o ezaki ya mukola lelo ya ki ya ndakala yaya mama papa ezaki na simple na kosala yango ndeka na ute kolobaki moni bilo mususu papa sepela na ngome mwaye biso ezate don to ko tsablo kwa sikana cuisine na biso en tout cas to za la bicité ndakala eza ba mbisi moko ya mike mike do soko sali yango osali pena ke bate nyonso eko panzana do foza mayele na tango oso sala yango na ndenge ke leho sukoli yango po ezaka na zelo. En plus leho zo kali nga oza na technique leho zo sali yango po nyonso e panzana te babi kolambe sila ati baye kola kaka to baksa ka ko baksa ko baksa na kati ba cuisine na biso lelo ezaki ya ndakala nangwana aloba atangu nyoso to sabone bokabula bo share bo pesa chaine na batu nyoso o baye bi chaine o te baye baba kota ba de kripe na loba atangu nyoso ke makambala ba bomba angote makambala mfoko yebisa batu msusu pe ba kota ba de kuvri. Les gens en Dakar, na ebi ke boza de cité, nga na zo lian Dakar nga na kwanga. So na no lian na kwanga te, mekana ni soko lia ka kwanga. Me ko lian mo pe na semul o ko lian iloko nyoso o se pe nimbala kaka yo. Me nga ilelo bo monde la présenter na zo lian go na kwanga. Dango suki na biso awa na biso na biso mokola lelo en tout cas na zo batango nyoso. Babone nyoso ya Alpha Kitchen nzambe na nga amona bino apambola bino. Na o nyoso nenge bozo sala bozo partage bozo kabo en tout cas nzamba lola apambola bino yango makamalamu yumela katete suki na biso a mukola lelo bye bye.